Eh, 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 nayebi te oyo eyamba liboso namona sene ya boye. Aza nango me aza nango te. Ye moyeyo omona ye moyeyo akuti na kati. Oyeba nde opese dossier oyo, yo oza na omoleki nzela, biso bakolo place tozali opesi yo aye. Ne soyez pas paniqué, chef, ne soyez pas paniqué. Mon Dieu, eh, aza na kati ye moko ye wana. Bomona o mabende ya séparation ya saute mouton, bomona mabende ya séparation ya saute mouton etoboli mutuka, ekoti liboso, ebimi na nsima, me moto akufi te, abimi sain sauf. Eh, eh, eh. Et puis wana bakomi.